Mwana mboka Aubin Minaku, yo na ndeko na yo Clarisse Sakata, bino nyonso ba députés nationaux, bozali porteur ya loi moko, ya proposition de loi moko sur la magistrature, alors que balobi yo ozali parmi 315 magistrats oyo Mzee arevokaki mpona makambo ya nyamu nyamu. Okoki te normalement koinitier loi ya porte wana mpo yo moko oza déjà magistrat révoqué. Okoloba nini? Eza lokuta, lokuta monene ya malamu te. Nakota magistrature en 1990 na parquet ya grande instance ya Matete, de 90 à février 98. 98, nakoti na ministère ya Justice. Ministre ya Justice ezali nani? Mwenze Kongo. Ngai magistrat en détachement, conseiller na ministère. Après 98, j'ai continué ntina ye okoma député national en 2006. Mpona okoma député national, il fallait kozwa mise en disponibilité. Oza magistrat mais en disponibilité. Ntango nasisi, nakomi député en 2008, na décidé que nakota na barreau, nakoma avocat. Et mpona kokoma avocat, okoki kozala magistrat te, même en détachement, même en disponibilité. Na démissionné na magistrature, c'est-à-dire nakomeli président de la République mpona yebisa ye ke ngai nalongwe na magistrature, ndima ke nalongwa. Bandimi, donc na démissionné et puis nake na barreau ya Matete mpona koma avocat. Bandimi nga. Lelo naza avocat na barreau ya Matete. Okoki okóma avocat te soki oza so balongola yo na magistrature. Bon, sikoyo les 315 magistrats ba révoqua bango, je crois en 1998, vers novembre en 1998. Naza na liste wana te, barévoquanga te, eza lokuta. E lokuta yango ebanda lelo te. Nasi na réponda mpe sur le net et tout. Lokuta, nayebi te mpo na nini. Batémoin bazali, Mwenze Kongolo azali, bokende kotuna ye. So bolingi, boke na baarchive ya Conseil supérieur de la magistrature, na secrétariat permanent, botala, bokomona ke Minaku Aubin Njala Njoko, barevoka ye na magistrature te. Ye moko adémissionna en 2008 po akoma avocat, mpe azali avocat. Donc c'est clair, toza na politique mais eza démocratie, hein? Po même nayokaki ke professeur moko boye mpe bandaki koloba ke nga barevokanga. Non, toza na démocratie. Okoki kondima te oyo nazosala na cadre ya famille politique na ngai, okoki kondima te, eza droit na yo. Moi, je respecte beaucoup cela. Même population bakoki kodénoncer, faut toyoka bango, tocorriger makambo en fonction oyo mpe peuple alingi. Mais en même temps, il faut toorienter en tant que élu, en tant que élite. Mais kokosela motu makambo ke barevoka ye alors ke barevoka ngai ata te, nazwa kutu sanction te na carrière na ngai ya magistrature, c'est-à-dire bapesanga sanction te, oza suspendu, jamais barevoka nga te, nga moko na. Mais il n'y a pas de fumée sans feu. Il n'y a pas de fumée sans feu. Ngi oloba nini? Ngi oloba nini en l'espèce? Batango kaka kombo. Mais ezaka motema mabe. Okoki kosala marche na yo, okoki kosala baslogan na yo nini naomona population, tout ça. Toza Bakinois, toza Bacongolais. En France mpe elekaki nango bongo, makambo ya loi sur la magistrature. Mais yo intellectuel, otanga, ovérifie te, oluki ordonnance de révocation te, oyoki kaka soki wapi ou bien otangi sur le net, sur la toile, motu moko ya motema mabe alingaka Aubin Minaku te, jour moko kaka boye epai na ye akomi: «Aubin Minaku était révoqué parmi les 315 magistrats.» Mais yo mpe obimi, oke koloba na télévision: «Non, c'est un révoqué.» Barevoka mwana ya bato te. Nga naza na nga mwana fonctionnaire, botanga na Bandal. Boulot na nga, nasalaka yango normalement ndenge motu asalaka po akende liboso. Naza mpe na mwa mabe na ngai, nayokaka mpe mingi, mais wana ezali lokuta ya malamu te, ya lokuta monene. Soki nakoki mpe koyemba mwa moke na ngai, nayemba kutu lokuta monene, tout ça. Bon, ya nango lokuta monene. Merci beaucoup.